Com. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public est bandit. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Narcisse Desaron. Afrique, Amérique, Europe, Asia, avis du public. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, avis du public. Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, avis du public. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, avis du public. Yeah. Ndeko na nga naza koyebiso ndeko na nga telema tokende ko kotala na biso avis de public ndeko na nga ko telema tokende parce que lelo ndeko eza nde fin parce que lelo ndeko tokosepela yo moko mpe oyebi ndenge avis de public ebengaka. Coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo, promo, promo sur Sepela TV. Sepela TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à Sepela TV. Oh mon Dieu. En profiter. Boya, parce que promotion, awa, ezali nde kopela moto. Sepela, Sepela, Sepela TV. Wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt. Merci, merci, merci bandeko balandi ya émission na biso ya avis du public. Bandeko, bino nyonso boyebi ke tolingaka kopesa bino ba information oyo ya vrai, oyo eutaka bongo na source. Bandeko, bozali komona ba video oyo ezali bongo kosala rage na niveau ya internet ya confrère na biso ya journaliste, ndenge euti kopanzana partout partout, eza kotambola, bandako baza kopanza yango na ba réseaux sociaux nyonso. Kasi tomoni ba site ebele esalisali ba émission na ndenge na bango. Boyebi ke biso avis du public, Didier Masuki, navandi bongo na mboka ya Suisse, epai wapi na kobetela bino vérité ya solosolo ya likambo ndenge eleki. Donc boyoka vérité awa ya solosolo ya likambo ya confrère na biso ya journaliste oyo babimisi bongo bolumbu na ye. Bandeko, yambo te na banda bongo koloba vérité ya likambo ndenge ezali, na kopesa conseil moke na biso bato ya media, même pas bato ya media, mais na mokili mobimba. Bandeko nanga, toyeba bongo kosalela ba réseaux sociaux, tokóma mayele na ba vidéo, mayele na ba téléphone. Bozali komona ndenge Satan aza ko utiliser bato mpona kokopiaka bato, mpona kopubliaka bato. Boza komona ndenge Satan azali kosala. Bandeko, toyebi te nini oyo ebatamaka na nsima ya ordinateur. Ntango tolobaka ke réseaux sociaux ezali démoniaque, bamosusu bazali kondima te, bakotia te. Yango tozali komona biso moko, tokomona ba preuve, tokomi kokweyaka na bamitambu oyo démon azali ko utiliser na niveau ya internet. Bandeko, mpona likambo oyo, vérité ezali bongo boye: confrère na biso oyo ya journaliste aza bongo camarade ya mwana mwasi oyo bomoni aza kosala bongo bolingo ya telefone na ndeko na biso ya journaliste. Mwana mwasi wana, mobali na ye oyo bazalaka na ye awa na Suisse, mobali wana aza ami intime, camarade mpenza ya ndeko ya journaliste ya Kinshasa. Ndeko oyo ya journaliste, ntango ayaka na Poto, akomaka mpe na ndako na bango na ville ya Lausanne. Akomaka ndako yango, bavandi, balie mpe bameli. Mosusu mpe ndeko na biso ya Suisse awa, soki aza plein bilamba koteka, mpona azoteka mpe ndeko ya journaliste: ta eloko osombango eza bien mpo na yo, boye boye. Ndeko oyo ya Suisse awa, mwasi na ye wana mpe, ntango akendaka Kinshasa, moto akendaka koyamba ye mpe ndeko ya journaliste na Kinshasa. Nzoka ndenge bayaka bongo, ye ndeko ya journaliste akóma na ye kobima na mwasi ya camarade na ye. Basi ya Suisse, makambo oyo toyebi te soki tosala nini, tosuka nango wapi. Basi ya Suisse ekomi kaka kobimaka na mibali oyo bayebani na mibali na bango, kaka ba camarade mibali na bango, ba intime ya mibali na bango. Bazali ebele bakobima bongo na mpwasa na Suisse. Makambo oyo ezali ebele. Ndeko mwasi wana baye kobebana na mobali na ye. Periode moko boye mwasi akendaki Kinshasa, bazalaki zalaki na ndeko ya journaliste, basali ba bolingo na bango kuna. Ntango azongaki awa, mobali akangaki mwasi na ba ba photo na mwa ba video mosusu ya ndeko ya journaliste ya Kinshasa. Matata eleki nango, bazwaki matata mpena mingi. Mwasi alingaki mobali te awa na Suisse, azobengana mobali na ndako, nalingi yango susu te, nase nakomi na mobali mosusu. Nzoko mobali oyo ye azalaki kolobaka akomi na ye eza nde ndeko ya journaliste oyo ya Kinshasa oyo balakisi mutakala na ye bongo na internet. Eye kopesa ke baye kobongisa ezalaki mobali pa ntango amonaki ba video wana ba photo tututu be oyo azalaka moninga na nga mpenza camarade na nga soki anga nayambaka ye. Eye kopesa ke mwasi na mobali awa na Suisse babongisi matata na bango esili, bolingo ezongi ya makasi. Na ntango bolingo na ye kozonga ya makasi, mobali asepelaki te, abiki no moto asali nga buzoba masa oyo nga il faut nakitisa ye. Si réellement olingi bolingo tozonga ndenge abie nga mpo nakitisa mwana mobali oyo ya journaliste. Basali je j'espère boza komona ke video wana ndenge ezali, boza komona ke moto aza kofilme aza na pembeni, puisque WhatsApp efilmaka eza na système ya kokopie te. Amoi kozala na système ya copie ya écran, mais ezalaka mwa mpasi mpona kosala na niveau ya WhatsApp. Mobali abisi mwasi na bike, yo okozwa okobenga papi wana, yo okobenga journaliste wana, okosala kwa bosala bolingo, ngai nakofilme bino na pembeni. E basali bongo, mwasi mpe abengi ndeko ya journaliste nde bomoni ndenge baza kosala bolingo. Ndeko ya journaliste ayebi kaka ke confiance makasi, mpo ayebi ja ke abimaka na ye déjà. Soki omoni moto akomi na niveau wana ya kolakisa nzoto ndenge wana, donc babimaka déjà. Mwasi mpe bolanda bien ndenge aza korépondre, ndenge aza koloba: "Ça me fait plaisir, ça m'excite de gauche à droite." Bozoyoka ndenge mwasi azobe, donc elakisi ke baza déjà na relation bango mibale. Nzoka mwasi ana mobali basi bayokanaki na bango. Mwasi ne awa, mobali wana aza kokopiela pembeni na ndenge yango. Bomoni ke video wana ebimi, mais mobali batuni ye, mobali alobi ke ye atindi video wana te, atindaki yango soi disant ndeko ya mwasi atala, ndeko ya mwasi nde apublier yango selon information. Voilà vérité ya likambo yango wana. Likambo nde bomoni video oyo etamboli boye, ezali mpasi mingi, bandeko na nga, bandeko basi, ezali mpasi. Basi ya Suisse, basi ya Suisse, basi ya Suisse, nini kaka pilipili nini elati bino bokomaka système? Luka mobali mosusu kaka oyo ayaka na ndako na bino, kaka oyo ayebi mobali na yo. Voilà maintenant barésultat yango oyo yango na vie. Ata ozoyiba ndenge nini, ndenge tolobaka, 99 jours ezalaka ya biso, mais 100e jour ezalaka ya Nzambe. Voilà, lelo Nzambe kaka nasali ke lelo makambo ebima. Mais mobali kuta ayebaka na yango bandaka, babombaka na ye. Mais tellement lokola 99 jours ezalaka ya biso, 100e jour ezalaka ya Nzambe, lelo vérité nyonso ebimi na poasa. Soki oza na mobali na yo, vanda na mobali na yo kimia, boya na mobali, bimisa ye mpenza na ndako, boya na bino, bandi kosala vie na yo. E mobali yango mpoza okenda na kingo, olobeke ye mpe kuna azalaka na mwasi na ye déjà. Voilà nde bapoto oyo toza kokota bacouple na biso. Voilà esika bamalchance eza kolanda biso na bavie na biso ya bavie de couple. Voilà po bamalchance eza kolanda biso na bavie quotidienne na biso, bavie normale. Bopona nini? Tolingi kotambola malamu te. Moninga ya mobali na yo oyo ayebi mobali na yo, voilà résultat. Bazali ebele, bandeko, natiki bino, bazali ebele na Suisse. Kala mingi te boyoka lokito mosusu ekobima kaka na Suisse, ya nzela kaka ya basi ya mabala ya kobima na mobali oyo basolaka bien na mobali na ye ya ndako. Merci beaucoup, totiki bino, tomonani bongo mbala ya nsima. Au revoir. Coucou, c'est Nathalie Makoma. Promo, promo, promo sur CPLA TV. CPLA TV Box est commis à 55 livres. Et encore plus, 10 jours gratuits. Et encore 15 livres par mois. Abonnement à CPLA TV. Oh mon Dieu. En profiter. Boya, parce que promotion, awa, ezali nde kopela moto. CPLA, CPLA, CPLA TV. Wow, it's the best. Nathalie Makoma, à bientôt.